Papa Fumwa Longo alobi na biso alobi to fandi na bino to le na bino to sali oyo nyoso bino bozalaki nango besoin bo sali nyoso oyo biso tozalaki nango besoin kasi tango tokozala lisusu te soki batoni bino batata batikelaki bino nini. Yano na bino e kozala batikela ki biso bolingo mibeko pe misala. Kefi ya di la dio muzulu. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Tata Nzambe Kolo Yesu papa Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu Kiangani. Papa Simo Kimbangu Kiangani. Papa Simo Kimbangu Kiangani. Na ebandeli ezalaki liloba. Liloba ezalaki yo tata Nzambe. Papa tolo bapeto sanga lisusu nini. Likolo ezali epai yo fandi na se epai yo tie makolo na yo papa. Osali ngai moto otie biso na se potoza la maître ya biloko oyo yo salaki. Papa, papa, papa. Mokolo oyo ezali mokolo ya yenga yo pe maki. Olobito bulisa yango. Yangwana omoni biso banso to tiki ba okipasyon na biso, to yene sika oyo na tina moko, ya koyoka liloba na yo, ya koyembe la yo, pe ya kosala misala na yo. Yangwana to beleli yo papa, yaka na kati nesika oyo. Longola oyo nyonso ya moyini, nesika oyo, opesa kimia na yo, ne bandeli, kino suka Nzambe na biso tokozanga kosenga yo merci te. Kimia na yo tosengi na banzoto na biso pe na milimo na biso.
Kimia na yo, tosengi na mokili na yo mobimba. Tata Nzambe, kolo Yesu Papa Simo Kimbangu, bolo ba mongongo na bino, pe otele misa bendele na yo, po mokili na yo mobimbezwa. Kimia na kombo na bino basato, Nzambe Tata, Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Na kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo, totanga ki nzembu na biso ya Bayuda. Ya solo, ndenge bakolo baka na biso tango nyoso, Tata Nzambe azali na azali bomoi kati na biso. Na kati na pisomi oto uti kotanga lelo, elobeli biso louange après la délivrance. Na yango, tango Tata Nzambe a délivré bango, nde roi David a yemba ki nzembo. Nde roi David a kumisaki Tata Nzambe. Yango wana, na mikolele ki, totanga ki, peto solola ki les alliances, to yaki okokota na le royaume de Dieu. Nde Nzambe apesi biso makasi na mokolo ya lelo, poto solola na oyetali le peuple zeli de Dieu, totuko le peuple de Dieu. Yango wana totangi na mukanda oyoyo ya pisom. Banani wana bazali bana na Tata Nzambe. Banani wana bazali baponami po bazala bana na Tata Nzambe. Yango wana ekomema biso mwa muke na tango oyo Nzambe ya kopesa biso. Pisom malobi na biso na kokumisa Tata Nzambe na tango nyoso pe na bomoi na ngai nyoso. David ayebaki monene to grandeur ya Tata Nzambe. Tangu yazali na posa na likambo oyo ezali kosala epasi, ayebaki ndenge nini ya kolele pa ya Tata Nzambe. Et Tata Nzambe azalaki kopesa ye toujours ba réponse na kolela na ye. Malgré azalaki pe moto ya masumu lokola biso, asalaka pe mingi oyo sepelisaki Tata Nzambe te. Mais Tata Nzambe atiaki loboko kati na ye. Pamba te ayebaki ndenge nini akoki kosengela soki akweyi. Mais tangu ye azali kokweya, tangu ye asengi, Nzambe alimbisi atiki libela. Yangwana na bitumba oyo alobi, ngai na kokumisa tango nyoso na bomoi na ngai kombo ya Tata Nzambe. Tango ye akoyaka na kobalola elongi na ngai, tango nazali kobalola ngo liboso na Tata Nzambe, nazali toujours na esengo. Pamba te nayebi ete Tata Nzambe azali pene pene na ngai. Nayebi ete Tata Nzambe azali kobatela ngai. Ndenge totanga kayango na Psaume 23, ya lobi, Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Pambate ayebi likolo na se mutu asala kiyango ezali Tata Nzambe. Yonanga toyebi mokili oyo po ezala mokili ezalaki liloba. Liloba wana ezalaki epai ya Tata Nzambe. Yango wana ya lobi na biso alobi, tangu ngai na kobalusaka elongi na ngai epai ya Tata Nzambe, na kobangaka eloko moko te. Na kobangaka Tata Nzambe na bomoi na ngai, pamba te Tata Nzambe azali bolingo, Tata Nzambe azali bomoi pe azali kimia. Yango wana nzembo monene oyo touti koyemba kati na nzembo ya pisom. Tango ngai na kosanjolaka tango nyoso monene bomoi monene ya Tata Nzambe, nde Tata Nzambe akozalaka toujours pene pene na ngai.
Papa mfumwa longwa alobi na biso alobi to fandi na bino to le na bino to sali oyo nyonso bino bozalaki nango besoin bo sali nyonso oyo biso tozalaki nango besoin kasi tango tokozala lisusu te soki batuni bino batata batikelaki bino nini eyano na bino ekozala batikelaki biso bolingo mibeko pe misala na o anande tango wana nyonso tozali na yango na bomo ina biso tozali na kobanga te pamba te toyebi ete tata nzambe kolo yesu tata molimo santo bazali toujours pene pene na biso bazali toujours kotambola kati na biso na tango wana soki moyini ya ye akokokeloko moko te pamba te tata nzambe azali na biso pamba te tolandi matambi oyoyo ye apesi kati na biso yango wana nde totangi na mokanda ya psaume na mibeko ya tata nzambe ndenge tokolobaka yango ntango nyonso ezali bokoko ya nzambe mibeko ezali bokoko ya nzambe ye alobi alobi ngai nazali nzambe na yo oyo nabimisaki yo na mokili na egypte esika ozalaki na bowumbu mibeko nyonso ya tata nzambe ezali ya kolongola te ezali ya kobakisa te oyo ekomami na mokanda na ye esengeli na biso totosa yango tokobeta sete na mobeko moko kozala na banzambe mosusu liboso na ngai te ye alobi na biso mpo akota na mibeko asali biso rappel alobi na biso ngai nazali nzambe na yo oyo nabimisaki yo na mokili esika yo ozalaki na bowumbu donc ntango tofandi totelemi toyeba ete tozalaki batu te tozalaki batu te mais tata nzambe alobi esika oyo yo ozalaki na bowumbu wana ngai nzambe moto nabimisaki yo yango wana alobi okozala na banzambe mosusu liboso na ngai te banzambe mosusu ezali nini banzambe mosusu ezali nini ezali banzambe oyo tokangami na yango kofinga ezali nzambe mosusu kolula ezali nzambe mosusu ekobo ezali nzambe mosusu koloka motu ezali nzambe mosusu biloko wana nyonso epai ya tata nzambe elongo bami te batata na bamama totala periode oyo tokomi tozali koluka lisusu kozela nini tozali kozela nini mpo totika makambo na biso wana tozalaka na yango tokosalaka ntango nyonso pamba te tata nzambe ye alakisi biso deja bolingo na ye kati na biso yango wana alobi tobatela mibeko tolongola banzambe oyo ezali elingilingi biso nzambe ya orgueil nzambe ya abus de pouvoir biloko wana nyonso na misu na tata nzambe ezali kitoko te lelo meme na cercle ya bana tata nzambe poison ekoti eske ngai motu naza kosala yango nazali vema mwana na tata nzambe yango wana tolobi le peuple zeli de dieu nani wana azali peuple eli ya tata nzambe nani wana kotambola na matambi ya tata nzambe
na mibeko ndenge bakoloba kanabiso ndenge bakoteya kabiso ezali ndengwana totosa tosalela polobi tobikisama nzela mosusu ezali te soki tosimbi mibeko atata nzambe te nzela mosusu ezali te soki toyoki mongongo ya tata nzambe te nzela mosusu ezali te yangwana bapesi biso mibeko bolingo ya tata nzambe epai na biso batu na tangu ye asali mokili na ye mobimba asali biloko nyonso tu oyo ezali kati na mokili nde ayaki kozwa likanisi ya kosala yo na nga alobi faisons l'homme à notre image mais alobaki te tosala ndeke na image na nga mais alobi tosala mutu na image ya biso ngai na yo tozali image ya tata nzambe mais mpo na nini tozali kobebisa yango Tata Adam na mama Eve ba échoua ki na concours à tata Nzambe. Mais moto azali na motu ya liboso na tata Nzambe aluka ki ko récupérer moto. Yango na tokenda ki na zela na ba alliance. Tokeyi na tata Noé tokiti ti na les 12 tribus d'Israël. Moto to ishwa kikaka alobite tango oyoyo ngai na kotinda siko mwana na nga yangwana kolo Yesu apesa kili sese ya le vineron kolo bilanga asala kabilanga ya monene Ateba sali na kati. Tangu ya amoni ete, periode ya bilanga wane koki ipona korekolte, atindi basali na ye. A, bokende nanu kuna, bokende kotala alikamuni neza kuna. Tukomi na nivoni. Basali bakei. Ba oyo bazalaki ba gardien ya bilanga wana, balobi, eh, Ye atindeli biso batu a akoya po akozwa biloko oye nini atoboma babomi batu wana. Rapport epa mukonzi. Mukonzi alobi ah c'est vrai bon sikoyo peut-être na kobanga na kotinda mwana na nga. Comme ça tangu bakomona mwana bakobanga. Atindi mwana na ye. Mwana na ye tango akomi balobi ah yonde ozoko ya héritier soki tobomi yo te donc biloko onyoso après papa na ye kozala yo bazwi mwana wana babomi eyokane pa ya tata sikoyo motuna eye etango ngai tata na kokende na kosala batu wana nini Kolo Yesu ayena mokili, ayena sango malamu. Mokili lingi kaka esala ki nyoso po etufe mesaji ya Kolo Yesu. Me ebosani nouvelle alliance o Kolo Yesu asala ki yende muta inogira ki yango. Alobi tango oyoyo bokonzi ya tata nzambe il faut kita, il faut efanda. Pambate tango oyoyo tozali na tango ya tata nzambe milan oyo balobaki na biso bako relâcher satan pona ko séduire même bana ya tata nzambe yango tozali ba tata na ba mama yo na ngai to telemeli esika nini pasi ya kolo yesu na mokili gloire o kolo yesu azalaki na azali na yango aye awa na se Ba imilie ye. Ba tangisi makila na ye. Pona nini ba tatana ba mama. Pona nini kolo Yesu ayaki kasi na mokili. Oyoyo pe akufa kina ndenge wana.
Pourquoi? Mais balonga kité pambaté avant hier kabula nzoto na molimo apesa ki promesse. Promesse wana oye apesa ki alobi ngai na kei mena kosengela bino mosusu akoya le consolateur oya kozala na bino libela. Yangwana na Apocalypse ne moni seli ndoto wane yaki. Na moni likolo efungwami tabernacle ya tata nzambe zali kokitana tata nzambe awa na se. Po nzambe afanda na batu awa na se. Pambate tangu wana ezalaki deja enclenché. Alliance wana ezalaki deja enclenché. Tata nzambe akiti na se po na yo na ngai. Papa Simo Kimbangu basali ye kaka ndenge basala ki nkolo Yesu. Me ye alobi na biso alobi ngai na ye kozwa toko pona bana na ngai. Mon peuple oyo bakozala nanga oyo bakosala nanga yango wana alebisi biso alobi moto moindo akokoma mondele, mondele akokoma moto moindo. Ekotika la libanga mokote likolo ya libanga mosusu nyose kopanzana. Pasi balobi moto aye na verite il faut tout étouffer ndenge tonga kosala na kolo Yesu. Mais papa Simon Kimbangu ye alonga kibango potokota na le peuple de Dieu yango la tolobi le royaume de Dieu et yaki et luka ki lie et sika oyo yango ekozala tangu ya azui et sika oyo toloba ki le bibale oyo kabuli bibale nyonso ya azui et sika tangu ya azui et sika alandisko evolution yango na kolo yo satiki tata Simon Kimbangu. Tata Simon Kimbangu azali ko continuer evre na ye pona koluka nini koluka bana na ye oyo bakokumisa ye ndenge na Daniel 7 alobi na biso alobi na moni mokonzi ya fandi milliers de personnes bazali autour ya tata Nzambe et des milliards de milliards de millions de gens bazali côté na ye pona kopesa ye lokumu wana pambate et moni se alobi na biso alobi Nzambe esi akita na lingomba na ye moko Nzamba ye afandi pa ya bato. Me mokili elingaki ko etufe yango. Yango wana tokosenga nzembo potokota na chapitre na biso ya Abakuk. Papa Longi okopesa biso nzembo oyo tosengaki PV ya longo. Pamba te mokili oyoyo ezali ya tata Nzambe. Tata Nzambe nde mutasala ki mokili oyo. Secret ya quatre coins du monde ezali epai na ye tata Nzambe. Malgré ko finga, malgré ko nyokwa mo basala ki ye, mais vérité zala ki kaka. Peve yan longo bukama na sunda mambi kya kwa ngunza ibaka na peve yan lo 1, 2, 3. Peve yan longo bukama na sunda mambi kya kwa ngonza ibaka na fukiswa mboki bama na kumfila muna nti yanda wafuila koye vutuka muyande nti. Peve yan longo bukama na sunda mambi kya kwa ngunza ibaka na fukiswa mboki bama na kumfila muna nti yanda wafuila koye vutuka muyande nti. Fuluka, wa fuluka.
Kumba Nzampa Kembwe Tanzambe kolo Yesu bomoi posa na bango ekokisami tangu ye alongi toki ntembo batata na ba mama kolo Yesu baba kiene kuluzu sima ya mikolo misato asekwi papa Simo Kimbangu akaboli nzoto na molimo après asekwi funuka twa funuka etango bande kona biso bazalaki na pasi na relegation soki ba yoki pasi ba bengi tata nzamba zalaki koya kosalisa yango na ba tata na ba mama tangu oyo ezali tangu ya tata molimo santo makambu oyo tozali komona mama lobi na biso na libondeli papa mfumwa longo ayebisaki biso papa mfumwa longo asololaki na biso makambu oyo ezali koleka lelo na mokili en particulier na République démocratique du Congo tozali bapaya te me biso eloko nini tokoki kosala koyoka kaka mongongo ya papa Simo Kimbangu alobi nini asengi nini epe atindi nini na tangu wana nde bomoi ezali na biso oyo nyonso basalaki pona nkolo Yesu oyo nyonso basalaki pona tata molimo santu papa Simo Kimbangu bakokaki yango te pamba te papa Simo Kimbangu azalaki molimo santo oyo nkolo Yesu alobaki
Oyo kolo Yesu ayebi saki ba ye kolina yeke na kotinde la bino le consolateur yangwana toyembi na nzembo malgré ba luki basala nyoso ba etoufe nde bakoka kite pambate na emoni se li balobi na biso balobi na moni likolo efungwami Yelusalemi yasike zali kokita Tata Nzambe azali kokita pona kofanda na bana na ye yangwana balobi na biso kimbangiste place ozali bongama Est-ce que ngai nazali vraiment kimbangiste Est-ce que ngai penza bakoki kobenga ngai kimbangiste yangwana nde zali motuna oyo biso tokoki kotuna na Pambate likambu ya tata nzambe ekomi pene ndenge abakuki alobi na biso alobi na telemi likolo na zali kozela tata nzambe koloba na ngai nini ya lobi na yoki eyano ya tata nzambe alobi na ngai alobi atako ewumeli yozala kaka ya na bopikiliki pambate likambu ya tata nzambe ekosala makaka Papa mfumwa longo alobi ata butu e umeli tongo ekotana. Engai nazali kozela nini pona tika mabe. Ngai nazali kozela nini pona tika mabe. Tangu oyoyo ezali tangu ya tata nzambe. Sistemi nyosu ya mokili ezali renverse. Ezali na mukonzi moko kombo na ye Nabukadnezar. Alotaki ndoto. Histoire wana soki totangi yango na Daniel chapitre 2 verset 1 tina 49. Mukonzi wana aloti ndoto. Tata Nzambe Soki alingi yo, akolakisa yo, nyonso yo za nango bezwan. Yangwana totanga kina pisom. Pisom alobi na biso alobi. Nga itango nako balola kamisu nange pa ya tata nzambe, nako zalaka na esengo. Akolakisa kangai makambo nyonso o ngai nazali nango bezwan. Yangwana babengi mwana tata nzambe. Mukonzi wana aloti ndoto. Tangu ye aloti ndoto, alamuki abosani ndoto. Abengi tous les magiciens au bazar qui autour na ye. Afin de si bango alobi, na loti ndoto, ndoto wane trouble ngai butu mobimba, etungi si bomo inanga. Yangwana na bengi bino bo explique nga ndoto wana pamba te na tango akale ala iso mukonza loti ndoto banganga nzambe banganga minene bazala ki pembeni bazala ki wana pona ko explique ndoto ya mukonzi balobi explique biso ndoto wana to kopesa yo yano ya lobi na bango lobi ndoto oyo na lota ki Na bosani yango. Me, yangwana na bengi bino banganga. Boye bisanga indoto oyongana loti. Pe, bo pese langayi, e yanonango elingi kolobanini. Pona kokende mula musikate, etsaki batuwana trouble. Baye bakite me, balobi ezali kaka nzambe mutu akoyeba oyo yo zali koloba pona biso ezali impossible balobi ayebisi bango alobi soki boyebisi ngai te bozali bato ya lokuta bakokata bino mutu kasi soki totangi yango tokititi na se bayaki kokwea na Daniel Daniel Aye pa mokonza lobi tike langa 3 jours na koya kopesa yo explication na ndoto na yo.
Daniel ayaki yangwana totangi ndoto oyoya Daniel na mukanda na tatanzambe. Mendoto elobi nini? Pona kokende mbangu. Stati ya munene oye telema kiliboso. Ezala ki naba aspenyos. Yaba fer, yaba or, yaba aspenyos, yaba argile, nyonso ezala ki. Mais Daniel abanda yi kope se explikasyon. Yango ana, soki to kiti na 31, ti na 35, Daniel abandi kope se explikasyon alobi na mukonzi alobi, tangu yo moni ekeko wana, libanga moko elongwe na likolo, sanke ba puse yango, e libanga ana ekweya ki, na makolo ya statu wana, e statu e panzana ki, mikolele ki tolobela ki yango. Sistem ya mokili, ezali lisusu te liboso na tata nzambe. Tangu oyoyo biso banso foto kima liboso ya tata nzambe. Tangu libanga ekwe na makolo ya statu wana statu epanzani. E libanga wana ekomiko ya monene. Ba tata na ngai, ba mama na ngai, mokanda oyo ezali mokanda na biso. Tofanda kaka boye, papa molimo santo alobi nazali kokende Brazzaville. Libanga. Batata na biso balobaki na biso ete, Brazzaville ezali makolo, Congo Kinshasa ezali libumu, pe Angola ezali motu. Tango ya sali makambu na ye o ya sali alobi, bofongole langai radio pomo kilimo bimbe yoka liloba ya tata nzambe na tangu oyo batata na ba mama yo nanga to telemele sikanini mokilimo bimba ekoye epai na yo nangai potola kisa epai nini tata nzambe afandi e tangu wana tokozala na position nini tokola kisa vraiment nzambe ya solo. Tokola kisa penza epai ya tata nzambe azalaka pe afandaka toto kokende na banzela mosusu yangwana nde ezali mama na likambo wana me ye alobi na biso alobi ata elaka wana ewumeli yo zalaka kana makasi telemaka kazela yango eyo nanga tozali kozelela yango ndenge nini na mukanda na biso ya Jean alobi na biso alobi mobateli ya bameme bameme wana ezali bana ya tata nzambe le peuple de Dieu tango ye afongoli porte bayoki mongongo e azali kobenga bango na kombo ya moko moko tango babimi ye liboso bameme na sima bazali kolanda ye pona nini pamba te bayebi mongongo na ye. Iyo nangai toebi mongongo ya tata nzambe. Iyo nangai to landaka vraiment mongongo ya tata nzambe. E tozali na kati ya bameme wana. Yangwane zali mama na likambo. Bango ba yebinga ngai na yebi bango. Ndenge to kitina 27-30 alobi moto moko te akoki. Boto langai bango. Pambate, tata nzambe, tata nangai, atike la kingai bango. Tozali ba temwe oculaire. Likambu ya tata nzambe, elukaka toujou ba temwe. Moto mokote, akoki ko boto langai bango. Pambate, tata nangai atike la kingai bango. Bana ya paroisse à Paris Saint-Denis. Na 2007, papa lobaki na biso nini.
Papa Mfumu Alongo, Papa Simo Kimbangu Kiangani, alobaki na biso nini. Pamba te tozali batemwe okilere. Toyo kaki oyebimi na monoko ya papa, alobaki na biso nini. Mon peuple, soki bazali ko bunga, pamba te, tozali na manque ya connaissance. Soki balobi na biso lelo, lobi tobosani. Papa Fumwa Longo alobi na biso lobi, batata na ngai batikela ki ngai bino, potosala na bino elongo. E tozali ko salela yango ndenge nini. Tokeyi na mikolo ezali oyo elandaki bane elandaki, alobi na biso lisusu alobi, bino bozali poshi na nga. Toyokaki yango. Lelo oyo tozali kosalela ndenge nini. Tozali koboma bato. Tozali kofinga bato. Tozali kofunda bato. Tozali koloba mabe. Tozali komema bato na bisika ya mabe. Pona nini? Ezali role oyo tata Molimo Santo atindaki biso. Ezali role oyo yo papa lobaki batikelinga bino tosala na bino. Ngai na ndimi yango te. Yango na lobi, mon peuple, bayebi mongongo na nga. Mon peuple, bakolandaka ngai. Tango ngai na lobi, bayebi ke papa lobi. Esengeli to salela. Yango na, tango ezali, pe tango ezali lisusu te. Tolongwa na mabe. To sale la malamu, oyo tata Nzambe, akobate la biso, akoyoke la biso mawa, pe tokobenga maya solo bana na ye. Mongongo moko kaka, oyo tokokiko yoka na mokili, ezali mongongo ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Alobi na biso, to sale la yenda kuna ye. Ezali elaka ya tata Nzambe. Vonzambi tele, tele. Yonangai tozali kozula yango ndenge nini. Yonangai tozali kosalela yango ndenge nini. Yango wana batata na bamama. Na tango oyoyo Nzambe azali koluka bana na ye. Ndenge tokotanga kayango na Psaume 52. Alobi na biso alobi, le monde dira oui, ya solo, vraiment ya solo. Ezali na Nzambe moko, oyo akopesa litomba na bana na ye. Et le monde dira aussi, oui, oui, ezali na Nzambe moko, oya ko sambisa bato banso awana se. Ezali na tango moko oyo Nzambe akosambisa pe bato banso awana se. Yangwana na tango oyoyo yonangai tomilengele. Papa Simo Kimbangu Kianga na lobi nkolo Yesu azali na nzela. Nkolo Yesu azali na nzela. La Bible nous dit le dernier jugement appartient à qui? Yangwana batata na ba mama tango oyoyo esengeli yonangai tolata vraiment ba sentir ya bibundeli ya molimo po tolonga moyini satana na bitumba oyo tozali na ngo na se nde tosuki boye na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Totema tobonde. Prions. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous aujourd'hui notre pain quotidien, pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au siècle des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Amen. To sing in them. Tanzambe, mo kilio yo, demi, mo kilio yo, mo kilio yo, mo ta tanzambe, mo kilio yo, mo yo kakate, mo kilio yo. Na sala nini po mokili moyo kanga fumwa longo mokili yo mokili yo mwata tanzambe mokili yo Moyo kaka te mokilio yo na sala nini po mokili moyo kanga fumwa longo boye biete kola yaka koluka bandimi Azwa kimpe, atika ki mosala mwaye, na tata zimo asukisa, bokonzi bosusu te omo kili, lingomba mosusu te omo kili, mokili mopesa meli, Molimo Bokonzi mosusu te omokili Lingomba mosusu te omokili Mokili mopesa meli Molimo Thank you.
Pasteur, bote le melabiso, tope sabino mbote, faki, pe sabiso nzembo. Pesa ba pasteur na biso mbote na kombo ya tata mwana molimo santo na kombo ya tata ya mwana molimo santo merci d'être au Seigneur na révérend pasteur Dilo Benzi ale kaliboso pour la suite à programme. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Ba tata na ba mama tozali na commentaire mingi te ya kosala. Papa Longi, papa catéchiste ateibiso kitoko makasi. Na banzi moto na moto azui oyoyo ye ayeli na mokolo na lelo. Banda banzembo oye yembami. Mabondeli ti mateya yango ekeika kana sens moko. Oyo ezali ko sensibilize ngai na yo. Poete to sala makasi to longa. Na nzembo eyembami nazwaki kaka momoko tango ekoki toboma libala na satana. Le temps est arrivé pour que nous puissions nous séparer de Satan.
Poete Satan akosala esengo na ngai na yo te. Satan akosala kaka pasi ya ngai na yo. Tango ekoki poete toka bwana na Satana. Tata mama yo lobinini. Quel est ton choix? Quel est mon choix? Voulons-nous la vie éternelle ou la souffrance éternelle? C'est un choix. Mais papa Simon Kimbangu a lingi tengai na yotobika. Yangwana to landanzela oyo azali ko lakisa biso. To salela oyo ye azali ko senga. Suivons la voix de papa Simon Kimbangu, le Saint-Esprit, et écoutons sa voix. Voix en tant que chemin, voix en tant que parole, précepte et recommandation. Si seulement si nous voulons être sauvés et vivre éternellement. Nyonso oye lebami awa ti na sensibilisation oye salami na baninga na biso ya commission na tina ya ndako ezalika na likambo moko la volonté na lokota ya lopoto balobi volonté égale victoire. Quand on veut, on peut. Est-ce que biso tondimaki kozwa mbela ya papa pona kotonga ndako? Est-ce que tozali na volonté? Soki volonté ezali tokokoka kopesa ye ndako na 2023. Saint-Denis oyé! Bana papa Simon Kimbangu kiangani oyé! Bilombe ya papa Simon Kimbangu oyé! Soki vraiment tolobi oyé na kati na mitema na biso, alors plancher wana tokosilisa yango na mois de janvier. Tango bako pesa ka epai ya Nzambe bako kanisaka yango déjà. Nini nalingi na pesa na Nzambe na ngai? Oyo akomisi ngai ti na sanza ya décembre. Nazali kokota na janvier, na kopesa ye nini? Nzambe oyo azali kopesa ngai na yo bomoi. Nzambe oyo azali kopesa ngai na yo makoki. Eloko nini tokopesa ye po asengi biso ndako? Batata na bamama soki totali ba image oyo ezali koya, tozali komona ke tango totali ndako dimanche eleki na lelo, ndako ezali komata. Ba ferrailleur bazali kosala, papa chinois azali kosala. Cela veut dire que soki makoki mazali, plancher et yami. Kozala goyi goyi te. Nzambe akopesaka biso po ete soki tolobi papa Mac alobi tolobi 100 euros seulement nantinsa ni oyo tozala na 30 000, c'est vrai, et même plus. Soki tolobi ke participation na biso, souscription na biso 100 euros na décembre, 100 euros et plus na janvier tokozwa yango, et même plus. Nenge tolobi lelo yo ba kupo ezali kaka ba representation. Tango mama koya dimanche tokopesa coupe na bato ba pesa ki 500 mama sengaki. Oya mikete. Tokopesa coupe pe ba oyo ba famille ba groupe oyo ekosala mosala. Tokopesa bango coupe. Saint-Denis oyé! Tozana babilombe, tozali babilombe, tozali ba champion de champion. Donc soki moto moko moko, nous voyons même, nous voyons des jeunes dans Faki qui viennent participer, donner l'intinsel plus que les adultes qui travaillent.
tala motivation. Moi, na moke azana na katia kelasi, azaya kotia 50 euros, 100 euros. Mais yo tata bando vandaki, olinga rotele mate. Kimbangisme ye. En quoi es-tu kimbangiste? Po ye alobi bolingo mibekona misala. Yo lingo salate. Mais tant que po lingo salate, l'air nion so songi songi karapembeni. Oyebi, so sali vraiment. Donc quoi? Tata, maman, moto ko sa yote. Kimbangisme ye. Moto ya kolo bakana yote angonyoso. Donc, keba. Ako kwe sa yo. Po mokolo wano ko zala kaka yo moko. Bakolo bakaka donc. Me mokolo wana yo ko kwe ya. O yebite so kazane lembo, so kazane lembote. Papa lobi, bate la kondimana yo. Batela elembo na yo sala mosala po etoko kwa kolonga yangwana toyela ki awa balobi bilombe nzambe apesi yo kombo elombe me yo oh baloba kaka batonga kadonga donc yo nini Saint Denis yo ye e komona na dimanche ba donc wana toko mona bango asala kate Ape sakate, me abo marakaka ler nyoso. Ale yopo ke ya fwa sa yo kaka. Moto na moto na mayele na ye. Moto na moto na nzambe. Pwete nzambe kam takope sa yo, oye koki. Vouloir c'est pouvoir. Volonté égale victoire. Sori to lingi yango batata na ba mama, toko tia yango, toleki même 40 000. Saint Denis oye! Nani wa lingi nsinsanite atombola musapi. Nani wa lingi tenda kwe sila atelema. Nani oyo alingi tenda kwe sila atelema. Toza la hypocrite te batata la ba mama. Donc soki o lingi, lingango na kati na motema na yo. Nani utunga dio, ngeye mono tutunga dio, keba. Tunga se tutunga. Tunga se tutunga. Tunga muna fulu kiaku. Tunga muna tima kiaku. Ngalu yo yele. Ve. Katu yo yako. Tunga kakatu tunga. Futu kutuala kuwena. Tu. Senden yo ye. Bana, balobi me papa, balobi chinois. Quel chinois là? Déjà, lingala, c'est difficile. Il va nous parler qui Congo. Balobi tolingi ko tonga na motema na yo tonga na esika na yo est-ce que olembi te bilombe bakolemba kate tokotonga kaka pointe li futi ezali na suka c'est la fin qui couronne l'œuvre Dieu paye toujours yangwana nos jeunes totelema mosalo ezali yabino vous êtes l'espoir de cette église tango ezali ko tala faki Au retard de la cime, tu as dit que tu as mbunda. Faki oye. Faki oye. Faki oye. Vraiment, c'est coûte que coûte. Na telamina vandi, tu as dit que tu as mbunda wana. Na souka na mopanzi na nini. Donc, tu as. Le bibi. Mais ngana ko ko sala ngote faki oyé c'est-à-dire l'encadrement est là mosala ezali ko sala ba tata na ba mama toyi kampi ko na mosala oyo poete toko ka kolonga donc vraiment ba tata na ba mama balobi mon peuple meurt par manque de connaissance biso connaissance ezana biso Poto yebite, tata moli momo santo, azali tata na biso, tozali peuple na ye, ndenge ba te yibiso. Mais nakati na 1 Timothée 3, 8, balobi, ils apprennent, mais jamais ils n'arrivent à la connaissance de la vérité. 1 Timothée 3,
verset 8. Les gens apprennent, mais jamais ils n'arrivent à la connaissance de la vérité. Ngai na yo tozali ko yekola po eto sale la malamoko. Mais ce que tozali ko yekola toza ko zwate l'air wana tozala ka na première année primaire, l'air ni to koma ba universitaire. Donc connaissance ya vérité tozali na yango. O yo ezali na bolingo mibeko pe misala. Yangwana batata na ba mama dimanche to yikampi ko makasi. Lelo ba sengi biso ndenge to sale la ka. 20 euros na construction. À partir du dimanche, ba 20 euros sili. Tomati stade ya likolo pour to sili sanda kuana na 20 euros te. Donc to prendre conscience que to komi na étape oyu e komi ke mbongo e fwe bima. Pesa nzambe oyu e kobimaka. Oyu e bimaka. Nani azongisaka? Ah, nzambe akozongi satango zali kopesa ye, zala na conviction, zala na foi. Mwana ya Saint-Denis, po ete biso babilombe, nzambe apona. Apesi kona batu nyon sote, me apesi na biso paroisse ya moke. Tango toko kende ke bako benga na biso ba nation. Yangwana batatala ba mama, to yi kampiko po ete dimanche to sala mosala ya solo, et pesa et se wanzambe na biso pe batoba outi di banda oye bazaya ko sala ba mona te biso tozali vraiment bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani tosilisi wana na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosanto. Amen. Toyamba maloba ya papa pasteur na kombo ya tata mwana Molimo Mosanto na kombo ya tata Yamwana, Molimo Centre. Merci.